Makelepa 1 2 on s'est combattant bunda sukele. Makelepa et 1 2 on s'est combattant bunda sukele. Tu ne sais pas que moi je suis ancien combattant. Moi je suis ancien combattant, j'ai fait la guerre mondiale. Dans la guerre mondiale, il n'y a pas de Kamala Rouaï. Dans la guerre mondiale, il n'y a pas de pitié, mon ami. J'ai tué Français, j'ai tué Allemand, j'ai tué Anglais. Moi j'ai tué Tchécoslovaquie, Makelepa. Et 1, 2, on s'est combattant, Bunda Sokere, Makelepa. Et 1, 2, on s'est combattant, Bunda Sokere. La guerre mondiale, ce n'est pas beau, ce n'est pas beau. La guerre mondiale, ce n'est pas beau, ce n'est pas beau. Quand vient dans la guerre mondiale, tout le monde est cadavré. Quand vient dans la guerre mondiale, tout le monde est cadavré. Quand la balle siffle, il n'y a pas de choisi. Si tu fais pas bichangi, mon cher ho, y'a cadavré. Avec le coup de matraque, tout à coup, patatras, cadavré. Ta femme est cadavrée, ta mère est cadavrée, ton grand-père est cadavré, ton père est cadavré, tes enfants cadavrés. Tomoni manifestation eza annulé, à cause nango eza nini? À cause nango, toyeya président fa aloba lelo awuti na étranger, toyokai badéclaration na alobi libanda. Toye awa, toza na posa badéclaration alobi ya libanda, aloba ngo mpe awa, parce que ye akala biloko moko bake libanda, alobi babiloko ya bien. So aye na kati, akomi baba, nayebi te so abangaka nani, parce que Kabila aza sur na pouvoir te. C'est pas normal. Janine Mabunda, président alobi eloko, ye aloba bilobela. Elle est qui d'abord, Janine Mabunda? Président, soki ozobanga Kabila, soki esenga tobomana awa, tobomana na Congo, mpo Congo, Afrique d'ici, mpo bakóma lelo nde baza wana, makila bato etanga mpo bakóma nde baza wana. So esange makila bato etanga, tokufa kaka mpo Congo echange. Tokosala yango kaka, parce que makambo oyo Fatshi okoma osala wana eza bien te. Ti lelo, une année yango oyo, dollar emataka, dollar ekoma so 18, $10 ekoma so 18 000 francs. C'est pas normal. Apparemment président azobanga nde bino bomona. Oui, président Lokwa abanga Kabila, na oyeba yango te. Président Lokwa abanga Kabila, tandis que Kabila aza su na pouvoir te. Kabila aza eloko moko te lelo. So il faut eloko ya malonga nde toyeli ya président fa alobaka makambo, il faut dissoudre nde parlement wana, faut dissoudre parlement. Banda kala, président anoma ba DG moko boye na Lubumbashi. Ti lelo ba DG wana batravaillaka te. Ba DG oyo baza na baboyo olongwa wana eza. Donc nga amemi signature ya président, ordonnance ya président alakisi ngaki nga nakoni komo travailler. Yo oza wana, oboyi te na otravaille te, otravaille te. C'est pas normal. Ça veut dire baobanga président te. Président mpe azoloba eloko te. Président alobi, Janine Mabunda mpe aloba. C'est quoi ça? Sikoyo message nini otinela président de la République? Nga nde naa mposa neti na biso toza bajeune ser, toza bajeune, naa mposa avenir na biso ezala bien, avenir na biso ya Congo kami te. Tozosala baexamen d'état, avenir na biso ezala bien te. Totanga bauniversité, totanga batoma ya bien lokola bafaculté tongaka tosala so ezala. Tomoni manifestation eza annulé, à cause nango eza nini? À cause nango, toyeya président fa aloba lelo awuti na étranger, toyokai badéclaration na alobi libanda. Toye awa, toza na posa badéclaration alobi ya libanda, aloba ngo mpe awa, parce que ye akala biloko moko bake libanda, alobi babiloko ya bien. So aye na kati, akomi baba, nayebi te so abangaka nani, parce que Kabila aza sur na pouvoir te. C'est pas normal. Janine Mabunda, président alobi eloko, ye aloba bilobela. Elle est qui d'abord, Janine Mabunda? Président, soki ozobanga Kabila, soki esenga tobomana awa, tobomana na Congo, mpo Congo, Afrique d'ici, mpo bakóma lelo nde baza wana, makila bato etanga mpo bakóma nde baza wana. So esange makila bato etanga, tokufa kaka mpo Congo echange. Tokosala yango kaka, parce que makambo oyo Fatshi okoma osala wana eza bien te. Ti lelo, une année yango oyo, dollar emataka, dollar ekoma so 18, $10 ekoma so 18 000 francs. C'est pas normal. Apparemment président azobanga nde bino bomona. Oui, président Lokwa abanga Kabila, na oyeba yango te. Président Lokwa abanga Kabila, tandis que Kabila aza su na pouvoir te. Kabila aza eloko moko te lelo. So il faut eloko ya malonga nde toyeli ya président fa alobaka makambo, il faut dissoudre nde parlement wana, faut dissoudre parlement. Banda kala, président anoma ba DG moko boye na Lubumbashi. Ti lelo ba DG wana batravaillaka te. Ba DG oyo baza na baboyo olongwa wana eza. Donc nga amemi signature ya président, ordonnance ya président alakisi ngaki nga nakoni komo travailler. Yo oza wana, oboyi te na otravaille te, otravaille te. C'est pas normal. Ça veut dire baobanga président te. Président mpe azoloba eloko te. Président alobi, Janine Mabunda mpe aloba. C'est quoi ça? Sikoyo message nini otinela président de la République? Nga nde naa mposa neti na biso toza bajeune ser, toza bajeune, naa mposa avenir na biso ezala bien, avenir na biso ya Congo kami te. Tozosala baexamen d'état, avenir na biso ezala bien te. Totanga bauniversité, totanga batoma ya bien lokola bafaculté tongaka tosala so ezala. Tomoni manifestation eza annulé, à cause nango eza nini? À cause nango, toye awa, président faut aloba lelo, awuti na étranger, toyokaki badéclaration na alobi libanda. Toye awa, toza na posa badéclaration alobi ya libanda, aloba ngo mpe awa, parce que ye akala biloko mwa bake libanda, alobi babiloko ya bien. So aye na kati, akomi baba, nayebi te so abangaka nani, parce que Kabila aza su na pouvoir te. C'est pas normal. Janine Mabunda, président alobi eloko, ye aloba bilobela. Elle est qui d'abord, Janine Mabunda wana? Président, soki ozobanga Kabila, soki esenga tobomana awa, tobomana na Congo, mpo Congo, Afrique d'ici, mpo bakóma lelo nde baza wana, makila bato etanga mpo bakóma nde baza wana. So esange makila bato etanga, tokufa kaka mpo Congo echange, tokosala yango kaka, parce que makambo oyo Fatshi okoma osala wana eza bien te. Ti lelo, inane yango oyo, dollar emataka, dollar ekoma so 18, 10 dollar ekoma so 18 000 francs. C'est pas normal. Apparemment président azobanga nde bino bomona. Oui, président lokwa abanga Kabila, na oyebango te. Président lokwa abanga Kabila, tandis que Kabila aza su na pouvoir te. Kabila aza eloko moko te lelo. So il faut eloko ya malonga nde toyeli ya président, faut alobaka makambo, il faut dissoudre nde parlement wana, faut dissoudre parlement. Banda kala, président anoma ba DG moko boye na Lubumbashi, ti lelo ba DG wana batravaillaka te. Ba DG oyo baza na baboyi olongwa wana eza. Donc nga amemi signature ya président, ordonnance ya président, alakisi ngaki nga nakoki komo travailler. Yo oza wana, oboyi te na otravaille te, otravaille te. C'est pas normal. Ça veut dire baobanga président te. Président mpe azoloba eloko te. Président alobi, Janine Mabunda mpe aloba. C'est quoi ça? Sikoyo message nini otindela président de la République? Nga nde naa mposa neti ba biso toza bajeune ser, toza bajeune, naa mposa avenir na biso ezala bien, avenir na biso ya Congo kami te. Tozosala baexamen d'état, avenir na biso ezala bien te. Totanga bauniversité, totanga bato mwa bien, lokola bafaculté tongaka tosala so ezala.